Tambola na mokili omona makambu ntaba obozali komona wana bilobo kanita za ntaba ya solo azali ntaba te kasi kombo ya ntaba wana noko piroge piroge azali mutu abongwa ni ntaba na Zimbabwe kongole oya biso ya République démocratique du Congo ake kokoma ntaba na Zimbabwe qu'est-ce qui s'est passé ntaba wana kombo na ye tope oncle wana kombo na ye Piroge avant d'akabongo na Kinshasa na Maluku azali na bana na mwasi ça fait 3 semaines akomi ntaba na Zimbabwe akomi ntaba pona nini po balobi azwaki mwasi ya nganga kaipesi nganga kanda akomi si ntaba likambu ya somo boye famille na ye eleli pande ko langai pa congolais communauté congolais obo mona na vidéo wana akomi ntaba azali noko na propre noko na Piroge Noko, Azaki na kini bien, nyosu zaki nango kitoko, owake lukavi, ake lukavi na Zimbabwe, akomi na Zimbabwe, ulava na Harare, ake na kuvana na province mwe na kati na Zimbabwe wana. Nakatanga akomi wana, ayokuda na mwana mwasi mwana na province wana, ndonga ni mwasi yangu mbali ni azaranganga, mwasi pebite mbala zaranganga, mbala vana na Harare, atika mwasi na Zamba. Soki asali mwa demo kuna na rara ya lukimbo mwazunga rara na zamba wana. Ninoko kukinda kinda kiwa na kutaya na mwa mwasa wana zamba, asipe na mwa mwasa wango, vani kubima. Sela wa source, nito zuyo kwa source. Ke depuy mwa mwasa na tika la wana, ezana mibale bele bayaka wana. Mibale bele bayaka wana, basipe la rara mwasa na eno. Ndiyeza jena bango na mwasa na eno. So basipe na mwasa, so bimika na mwasa na eno kumizo nyama. Akumizo wadwa pijon, akumizo wadwa nyoka, akumizo wadwa ndeke. Ne oncle tanga komi wana asepina mwa mwasi wana ka le jour mena mwa mwasi wana tongo nango nino ko la sokuma ki akoma ki ntaba yango muni ngala so wana yo soki possibilité ya mtu mwa azata na Zimbabwe wana ala ndela no oncle la biso to muni parce nga makoki ya kuma Zimbabwe kuna ezate wana ma oncle la ngai pop oncle Piroge Na mwina ngolo aboya hidrokinone Soki ezo tambola ba sheri bazo kweya mayanga Na retuve douce tendance affection pana yo Na sale londi nipondi make na kupenda kasana Shita kwa chapelende wenjoro